Bienvenue mesdames et messieurs à ce nouveau numéro de votre magazine ActuBuzz. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir toujours nombreux devant vos postes téléviseurs, devant vos smartphones, devant vos ordinateurs, connectés en train de suivre votre magazine ActuBuzz diffusé ici sur Congo Buzz Télévision à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Nous allons aujourd'hui nous focaliser autour des 4 principaux sujets. On va aborder les procès des présumés détournements en rapport avec l'argent de la gratuité de l'enseignement qui a démarré ce vendredi 5 mars. Willy Bakonga, ministre de l'EPST, sera aussi auditionné. Il va donner sa version des faits en rapport avec tout ce qui s'est dit avec la gratuité de l'enseignement ou des sommes d'argent qui ont été volatilisées. On va aussi parler des élections de 2023. La Senko qui tire déjà la sonnette d'alarme. Pourquoi la Senko parle déjà des élections? On va aussi se rappeler que la Belgique avait conditionné son appui à la République démocratique du Congo par les respects stricts du délai constitutionnel en ce qui concerne l'organisation des élections. Est-ce que Félix Tshisekedi a-t-il planté déjà les décors pour glisser en 2023? On en parle au cours de cette émission. On va aussi revenir sur la formation ou la sortie du gouvernement. Moïse Katumbi s'est entretenu ce jeudi 4 mars à Kinshasa avec le Premier ministre Sama Lukonde. Katumbi qui demande à la population congolaise d'apporter son soutien au Premier ministre et au prochain gouvernement de l'Union sacrée. Et puis on va chuter avec les vaccins contre la COVID-19 dont les premiers lots a été déjà réceptionnés ici à Kinshasa par le docteur Etienne Ilongondo, ministre de la Santé publique. Je reçois sur ce plateau Molobeli, Daniel Kabeya Ilunga, Mbote Mwana Mboka. Arbitre du peuple, wana tokobo sanate. Kasi ngai na mesana na ngai na siffler na ngai po match band. Ko permettre ngai. OK. Kawanga bango. Miyibi. Onyoso ba yibi peuple na 18 ans, na 2 ans oyo. Bakokota boloko. Boloko ango na sengelongo na selembao. Ekende na kwangu uto na ekende na bandundu na kwangu na kenge ekende kuna po batu nini bakokota boloko bo bazobima na santé koleka bato bazali banda bazobela bagene bazomela mixing bazokoloba boloko elengi et en plus ndeko Hervé boloko ya kala tozala kumwana so bakangi muntu fo ba so balubi travaux forcés la kisine on peut pas vungule, il faut que bilanga, mais baoui bazoyi ba peuple. Et comme nini, hein? Bazo kote retraite, tout bien bazo kote boloko. Bakende na kwangu, babanda ko kate lebiso bila. O ito so tozuka ba prisonnier o tozana bango na makala. To sali ferme dans 1 mois. Oui, to koza na ferme, to koza la tana plus de 1 million hectares par mois. Après ba kolone lebiso masangu to pesi yango kombo. Ba prisonnier ya bilanga na ya makala. Zomon, tokozala bien ndeko. Merci d'abord na invitation na yo. Ndengo invité ngai. Merci na balandinyo so ba kolanda ngai, ba mesana na ngai. Ngana lobaka ke émission ba invitaka ngai na ya kolongola bato ba stress. Mutu na muntu ana style na ye, bino bo mesana na ngai na lingala na ngai ndenge na zala puisque na mi lobaka ke lingala babokati. Oui, ngai villageois 100% papa na ngai. Talaka Nzambe azwaka bato mususu ba utana munyenga. Hein? Ba utuko tuta pondo na liboka wana na mboka ndenge ba moni po avant to nyikisa masango ata fufu na mboka bazume misebiso ba kanti wana ya manyoko na moto uzotambola na ngo distance ata ya 30 km 50 km po kendo ko nyikisa biso bato oyo uzomona quand même moni to utamisika wana quand même lelo to komina ba plateau bato ba kolanda biso monde mobimba ekola kisa grandeur ya Nzambe. Très bien. Alors ekola kisa eteke Nzamba lingi biso makasi ya wana zala ka fier ya kozala villageois 100%. Alors parlant de Kokangami Yibi, Kangami Yibi, tu dois apprendre que les policiers au Botinda qui na Kingakati, pour Bolongole Kabila Bamoura, Bolongole garde républicaine. Alors les policiers au Waza commis na garde, il y a ferme, il y a ancien président Joseph Kabila pour na Kingakati. Selon ma information, ba komi ko yiba, bazo yiba bataba, ba tomate, mama olive, babiloko belé bref, qui mo yibi et continue Kingakati. Alors, est-ce que Zalaki plan élaboré qui déjà été pour la vider qui ngakati
na ba ressources na nyonso. Ils ont quand même ferme privée. Merci ndeko Hervé. Oyebi biloko nyonso ya kimoyibi esila kaka na kimoyibi. Oh. Oyebi ba politicien nyonso ba yibaka mbongo wa peuple. Basala nango eloko te. Okoyoka asombi bandako na poto, asombi bisomba somba ba flatawa, soki kaka promotion wana auto fonction esili abandi biteka teka. Soko yebisi homme politique ke no zo mbongo lelo banda ko sala commerce. Omone eko simba nango te. Ata sala établissement moko boy ekokoka nango te. Puisque eza matière na yete, puisque eza domaine na yete. Yango na biloko nyonso ya kimoyibi esila kana ndenga kimoyibi. Kabila lera ayaka na ferme te. Ayaka na tomate te, na ntaba te, na nyama moko te. Bache policier na kingaka te akende kokenge. Policier ayoki nzala. Siko azolamba biloko kuna, amoni tomate na kati ya zamba. Akosala ndenge. Akobuka tomate ezali tomate ya mboka, aliye ya. C'est mboka te. Ta mususu bati. Ferme na privé. Non, alona kiango. Kasi alone li banani. Balone laki ba congolais. Aloni famille na yete. Famille Kabila. Aloni opona ba. Kabila ana bana combien? Ba Junior Kabila, ba Sifa Kabila. Combien ya bana Kabila? Mibale hein. Bana mibale ba ko s'il se fait ata nini li sange dia tomate hein. Kaka tomate moko boy ba ko si sango. Nde tolobi batika ba distraction. Kabila yaki na eloko moko te. Policier ndenga azawana ba ko tendele Thompson eza moke po ali ya place wana. So amoni nyama. Azana droit ya kuboma nyama wana alia. Oh. Oui. Oh. Akonyoko mandenge nini? Policier pa aza congolais. On est commis désordre. Et ça désordre. Comment ça? Yele razwa ki biloko ba congolais pendant 20 ans. To bengi yango désordre. Ka policier wa keya pas même un mois, soit ke ko lia nyama kuna ba nyama wana kuto eza ya mboka. C'est ça ba policier ba sema ça. Ba policier ba yiba kati. Ba nyama wana lo ba ke ba yoka ki posa ya ba nyama na ba tomate eza na bilanga bana kati ya ko lia biloko na bango ba congolais c'est tout. Ye Kabila pe asepela mona ke ba pa oyo ba ye ko kengela ngai. Bakolia biloko na mboka na ngai, bakolia biloko a ferme, baya pe mabundi, batela pe mandefu na suki ndenge ye pate. Yango na bokimisi Kabila amesali na ba moura na ye, yebo a créer bango ye mo commandant bango siko boyeli ba infiltrer, bato na maîtrise na bango te conséquence, ba mi kopier biloko na ye. Oyebi muntu o aya na Congo azate. Kabila yaka na Congo te. Kabila kuta Congo, mon frère. Kabila kuta Congo, atiki pe Congo. Ndenge moko na président de la République otozana ye double brassard Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'État o bako benga molonga ni ya mobali ya mama Denise Nyakero mujinga wetu tetu mwana ya batu ya kasal mart na Etienne Tshisekedi wa mulumba mu kwantombolo mo mai obosani comme mo lelo Siona te biku rouge béton moelon ndeto akoloba ete atandenga ya kotipe Congo akotika peko Congo. Congo ya bien privé ya motu te. Ata Félix wana akotika kaka Congo. To boyi bato ba kokomisa Congo lokola ya bango ngire, l'air babotaki yo baloba ege no yo kotika la na pouvoir seko na seko. Okosila na nde wana mande fois pembe ko bimelo wana suke ko bimelo wana. C'est que en dehors ya carrière politique yo ko sale loko musuti. Tozo boye nde bato wana. Kabila kotaka Congo na 97 déjà, l'air bakoti na babwate ya bakauchu. Lelo atiki pe Congo et alaki ya yete ba soda wana bazalaki ya yete comme preuve il faut andima ayeba ke ba soda wana bazalaki ba congolais po baza ko futa bana misolo ba congolais lelo yango ba boye ba vandi ba pesier ba policier po bala bisege non lokole yo zalaki ko mona ba policier na valeur te zwa bango ba kengelo nano yango wana pe bango ba kei pe na lokoso ba kei kuna balia biloko bayoka pe ferme elengi kinga kati elengi ba kitok bayoka ngo chintokolilo. C'est tout. Très bien, on va évoluer cette fois tout le procès présumé détournement gratuité enseignement service ya paye ya enseignant. Alors finalement procès Fongwami to yebasiko clairement et là qui enquête menée par l'inspection générale des finances a déposé rapport de la justice et Fongoli procès le pour kitoyeba nani ayibi mbongo ya enseignant nani nde a bloqué gratuité. Est-ce que mon contemporain ayoki appelle na yo bela chaque jour kanga milibi ngai ndeko Hervé bosunga ngai bino bapanzi sango mokonzi ya mboka ayoka makambo ngana ko yebisa omoni mokonzi ya mboka za muntu tokimana ye na balabala tokimana ye na ba 7e riwana nyonso tokimana ye na ba changu kuna tokimana ye na baponga biwana so landa ngai
esalaka nga fier ya kokota lelo kozwa mokonzi moko tozalaki na ye na balabala ta mosu akimiti mbangu alembi asengi yo mpe mai omelaki ameli mai mpe fufu na ye atoli na ye ko azalaki complexe te omoni Félix azalaki kolia ne matembele ne eloko nyonso azalaki kolia na ye ozo comprendre mais lelo oyo fier azali mokonzi ya mboka akokonza Congo te azokonza na Afrique deux pays wana tala niveau nzamba akomema biso etikali kaka tokonza monde mobimba lelo Congo pe kokonza monde ekonzi pe makambo ozo se retrouver tala lelo oyo bacoup de chapeau ndenge koya na Amerika oyebi il faut bapesa ngaka ministère ya discipline soki bapesi nga ministère ya discipline te papa ekozala chose grave congolais azobonga kaka na fimbo je te dis mes serveurs toza na bino congolais aza muyibi moko okoko nyima te bato bakoboma Congo eza kaka nga na yo nde bato bakoboma Congo eya mutu mosusu te puisque mutu nyonso aza na besoin kaka ke bachanga soki batie ye atoki ti ndenge alembi esili nde koboma ya Congo yango wana mayele nyonso projet nyonso azalaki na yango ekosila akomaka excellence ki mo excellence wana nde ezobomisa cortège balingi biloko wana muntu amesani kaka baveste moko bayebise $5,000 so yo koyebise veste oyo ya $1,000 ya kosomba yango te amoni yango lokola ngwanzu ozomona bon le problème ezali ke yoka degré ya motema mabe bato nyonso ozomona baautorité nyonso ya minene oyo nete bawili bakonga wana bakotanga bango wana bana na bango bazalaka awa te bana na bango batangaka na Congo te ndeko Hervé bana na bango bazotanga na bapoto bato wana baza na baappartement na poto basomba bandako na poto balalaka na kati ya bandako wana te bafutilaka kuna papa na ngai ata bazopie soki tomeki koyebisa bandeko na biso baza na mikili tolobi kende na ndako ya homme akoyebi so atandeke so kote na lupango na okutaka ndeke na malili we kokangama na baporte mais tala degré ya motema mabe droit ya bana batango fele ezali nde na kati ya buku lukunzi muninga ye Félix bana na ye batangaka déjà bazalaki de avant kota na politique bana na ye bazalaki kotanga déjà depuis libanda ya mboka zolanda ngai biye aza na mwana ya mokete oyo akokotanga ofele Félix ana mwana okotanga ofele te mais aye na motema malamu atali alobi non il faut to appliquer loi ndenge esengeli ke mwana nyonso ya Congolais atanga ofele baye balobi totanga bana na biso batanga ofele lelo bana nanga bakotanga ofele mais wini bakonga boti motema mabe a créer ba école privée azali na ba école privée na ye mais batu ya école privée wana bakozwaka misolo ya l'état ba enseignant o bazana ba école ya l'état ndeko Hervé bazwa bana salaire te esika bakokozwa $300 bango bazozwa $50 de deux monsieur Willy Bakonga ayokani na bato oyo bakobenga bango ba école catholique ba école privée wana ekomi ba école privée catholique ekoti les rekoti bango bakozwa salaire ya ba $1,000 $500 mais bato toyebi na ba école ya l'état wana bakozwa eloko ya malonga te ndeko ata balobi ke toza na motema mabe oyi na bana ya bato o bakokende école baza kolia lipa na mwamba ta mosusu lipa wana ezali te baza kopesa bafrais ya keno babongisa ba école yango bango bazokendaka korefectionne ba école wana te bakendaka koluka ba école na bango so koti na école ya Willy Bakonga mwana akei na 6e mwana wana nde akosala 100%, 80%, 90% Willy Bakonga ata balobi bato baza na motema mabe likambo ezalaki nini Félix amata te tobenda ye na bakazako wana akolata mikolo ndenge azongise ba veste ya kitoko baobende na ba veste wana akweya na se po eteke baseka ye na 2023 projet ya monsieur Willy Bakonga ndenge basalaki wana ndenge nini balie misolo nyonso banque mondiale apesaki biso lelo siko banque mondiale akati na biso contrat akati financement alobi akopesa eloko te puisque apesaki bambongo amoni clarté ata yo moko nani akokondima mboke ko développer ndenge nini batiki ki moyibi yo bakoko yiba na ba ministère partout mais bakota te na mbongo ya classe ya bana lelo na tamboli na ba mama ebele ba mama na bakolo bayete arbitre mokonzi ya mboka ata azali
mais asungi biso bana bazongi ba classe ezaka osombi uniforme lelo bakomo bengana bana na ba classe. Est-ce qu'enseignant nini akoko linga kende kotangisa mwana lelo lobi kuna 1 mois 2 mois azozwa salaire te pona nini to wana motema mabe ya lolenge wana batu lokola ba wili bakonga we bakoko zana motema malamu te nde na akoloba ete merci na justice ndenge procès fongwani balandela soki monsieur Willy bakonga a récupéré mbongo uto alie mbongo uto bamoni clair te batinda ye na makala mais ngai nazo kosenga na chef de l'état alandaka émission oyo mingi nakosenga na badiaspora nyonso nakosala mobilisation na peuple oyo apesanga confiance en tant qu'arbitre ya peuple bosunga ngai mukolo nakoloba kaka badiaspora bokita bato France bokita bato Amérique bato Angleterre bato Bruxelles bato Afrique du Sud bokita boye tokende kolongola makala na selemba utotinda ngo na kenge uto na kwangu puisque soki totikika bato bakota makala bangwana bakobima na babote ondire ba mama wale bazobima na bana bazobota trop bazana baujana kuna bakosa bazana bambete na ba télévision bayebela ke biso ke caméra travaux forcés ni caméra sasa ala satranga na kuna makala te avant wana lobi anniversaire na ye hotel quand même muto fati na kati andako moko boye akoyoka ndenge nini ke azwaki misolo ya ba alors mais muto ye bisaki biso de kwerve ke azwaki misolo eza l'état l'état tika ko distraire question na ngala tuna yango wana mbongo ya banque mondiale zelekei eyebanité mbongo ya paye ya enseignant zelekei eyebanité. Alors est-ce que lelo procès fongwami batu bakangami déjà est-ce que tokedera na logique ya que procès salami ba condamner batu mbongo ezongi te to faut que ne pas la logique bokangi mutu mais bo contraindre ya zongi sa mbongo tozana besoin parce que le secrétaire général ya EPSP soki Willy Bakonga pe a se retrouver na kati atanga nde bato balie na bango mbongo atanga bato wana nyonso tomona bango mabundi na bango na bilongi na bango ndenge bayibi mbongo ya leta soki batangi bango tozana besoin bateka ba bien na bango nyonso mapango na bango biloko bazana ngo. Mais pourquoi tout ça la bango te oyoka jour asuka ba rendre verdict qui confiscation des biens condamnation mais tout ça quand la condamnation confiscation des biens ça la maraté chef de l'état lobi to sungaye po ete ke mboke kende liboso ngai arbitre ya peuple naza muntu ya liboso na mi porter gara pona ko soutenir mokonzi ya mboka pona lingi mboka et avancer na poni d'abord na lobela ke likambo liboso créer ngai ministère ya discipline baboye bachela nga bureau wana ezala na mikanda na armoire te tuku kaka na mai na kati na film bache ba fimbo ata 20 kuna elalaka na mai ni général wa ya biloko ya bagarde ni ba DG o ba ko récupérer misolo ni banani ni ba ministre ba ye na ye kaka totandi na se tumbu yulu fimbu ata 20 50 okumona ndenge ministre akolela monoko mboka ministre moko ta ko yiba li société en direct na RTN se bana na yena mwasi na yena bana nkasi na ba otala ndenga olila wono to tike na kamwa couper moko boya mokusi na yebisu yo kende ko herve tika ko seke ko salanga pa bakanditi ya mbongo ebungi mbongo bana mbongo ya bana batanga classe mais bazumi solo batu ya motema mabe ya lolengene c'est tango bango bazumi solo ya bana classe est-ce que ça étranger muto yeko zombo eza Rwandais muto ayeko récupérer misolo ya bana classe nde to lobi avant ba Rwandais wana bakota baya ko salela biso bisala sala ba Congolais wana de bazali nde na motema mabe ndeko tala lelo oyo ba Congolais balingi ko koma kaka na sima ya ba Libanais ba Indien lelo bakomi na monopole na kati ya mboka na biso ba Libanais oyo mais bazana eloko te ba wuti epa na bango bazata na moi eloko te mais Libanais moko aya en tant que muntu ya garage ayeko bongisa soki mituka awa akoma awa kaka boyi Congolais moko abatami sima na ye to sala bar to sala restaurant to sala magasin Congolais abatami sima bimisi mondel azoboye ndeko na ye Congolais ndeko alors dernière question pour toujours sujet mususu est-ce que ezalaki erreur de la part du président de la République tant qu'on va former gouvernement il y a Kondimba proposition il y a Willy Bakonga la poste ya ministre ya EPST alors que yé moko déjà promoteur ya ba école est-ce que na idée ya président tant on bandé ko envisager gratuité enseignement na ko confier ministère ya EPST pas muto za promoteur ya ba école est-ce que place wana ezaki erreur te
ndeko Hervé nakoyebi so bien que boyebi ke mokonzi ya mboka kutana difficulté mingi na kobimisa ya gouvernement wana elaki ba choix na été ndeko na ngai ezalaki biloko ya coalition toute première fois oyo chef de l'état sali choix na ye ezali nde Sam Lukonde mais pourtant bino ta UDPS boyebi sa biso ke tangu bazo lukaba nommé premier ministre à l'époque chef de l'état boyebi ba kombo mususu nde tolobi ete ezalaki gouvernement ya coalition. Oui, ça les sous gouvernement ya coalition tende konangayi to se comprendre bien. Sama zana est-ce qu'il y a cause de sous injonction te ke akende katanga yoka akende kinga kat te. Sama ko banda ko jouer injonction kaka na parler de la nationale. Vous avez la plénitude ya pouvoir. Vous avez le droit na excusez. Na yebis eloko ya ko kosele les sous o il dépêche sa salité to sali na inosa ezali sous toi na eloko ko kosele les sous te wana na ko yebisa na ba konzina nga ya parlement bon gouvernement bon to za na contrôle ya nyonso na minute oyo puisque ndeko ko bossa armée ko bossa nyonso ko bossa na te 2 ans to sali za transition sans Kabila 2 ans to sali oyo balie yango na coronavirus ba piller yango na FCC cash. Si ko oyo ezande union solution. Ah. Très bien, tout évolué cette fois-ci toujours déclaration ya ba évêque ya 5 ans mambo élection 2023. Avant même 5 ans le Belgique a se prononcé bien avant, alobi a reconditionné soutien na RDC ce qui doit respecter délai constitutionnel par rapport à l'organisation de l'élection. 5 ans na tournaye a tiré son est d'alarme par rapport à l'organisation et à l'élection. Félix Tshisekedi a la catibiso recensement pour 2020, début 2020, 2026, en 2021, le troisième trimestre déjà, recensement et ça l'a mis toujours. Alors, dans la déclaration en Belgique, dans il y a 5 ans, est-ce que Baza déjà n'a garanti que Félix Tshisekedi a planté des corps, toi as planté déjà des corps pour qu'il a glissé en 2023 le rôle de Kabila, élection Salamati? Merci beaucoup. Ndeko Hervé nazalaka respect mingi na bamompa batata sultani wana nazana bango respect makasi puisque eza église oyo bakoko na biso baleka wana mais ngai nazwa chance ya kokota ngote tina kola les problèmes ezali ndeko muto ako banga élection azate ngai na lobby bango basengi na 2023 mais ngai na sengi élection ba chango ata na 6e mois 2021 bache élection kaka na 6e mois ya 2021 soki bazana mbongo te lokolo mikolo na osolo na Emmanuel Macron na ko defaye mbongo to sali sélection soki ataka tumbi akozwa ta 10 voix ya pamba soki ata fayulu akozwa 2 voix puisque eloko toza ko bosana bato mususu baza otambola na ba candidat na bango na kati ya ba poche ndeko Hervé Congolais awuti ko sala maponami na 2018 nano a vivre nano ali ata bichopu te ya 2018 te ezakaka cash FCC boye union sacrée nano tozui bichopu te ya 2018 to kenda ko voter na mbula ba mompa babimi muntu azo banga élection azate toza bien préparé pour la élection liboso élection auto salaki yao campagne Félix asali yango na ba difficulté Félix atamboli na nzela babwa to azalaki na kantu kubianza te eloko te bazo sangis biso to cheba $1 na biso na parti pour que Félix asala campagne mais lelo Félix a commis double brassard a commis na ba relation bipai na bipai akoko kote pe ba nyongo na ndenge na ye pour organiser kaka campagne na ye lelo a commis na kantu kubianza balengi se pour na élection ndeko tangu tolobi que Félix a kozala na pouvoir 20 ans toko conserver pouvoir na zelaka ya maponami abeti 10 ans na ya abeti mutsoki 15 ans na ya 20 ans na ya abeti lingai pe ngape na récupérer na yoki peti na konziti na lembi na bwakeli pe Christian Bosembe pe abeti ya moni to lembi to bwakeli Jibem Piano tangu to lembi to bengeli to bwakeli pe Jean-Marc Kabunda Jean-Marc alembi to bwakeli siko Moïse Katumbi papa tozo lenge la maponamité biso bato ide peste toza prête to lobi 2023 est-ce que au regard ya ba élément on tangiao recensement ti le lobolaka ki 2020 et sili
Tilelo, na Seni, na bo désigner équipe et qu'on remplacer quand on a une angati. Est-ce que l'élément ils ont pas dit ça va partenaire na bisoté. Ndeko, batu ba réclama que élection ezali ba mumpana ba Belgique. Batu ba réclama que maponami ezali peuple congolais. Ndenge article 5 ya constitution ezakoloba. Bangonde bazali na makoki ya kotala ke Félix akonzi biso bien te pendant mandat na ye oyo. Salisa maponami. Toko koma na 2023 wana. Peuple abandi ko bima bawo bazobima na Beni, bawo bazobima na Katanga, bawo bazobima wana Kinshasa, bawo na Bakongo, bawo na Kasai. Félix se tolingi maponami te, Félix tolingi to yo vanda na yo. Belge nani akocha munoko. Mon penani akocha munoko ndeko. Toko sanitaire, il faut pas qu'on soit place ya peuple. Sango za place ya peuple te. Élection est obligation constitutionnelle. Le problème na ko yebisa ko tozo banga maponami te, maponami ezali. Mais maponami nini? Oyo tokotanga nano ba congolais. Bon la en 2020. Mais 2020 papa coronavirus ezalaki ndeko Hervé. Malgré coronavirus c'est là, malgré coronavirus Côte d'Ivoire a ça l'élection. Niger a tout ça l'élection. Ba pays bien Afrique a ça l'élection. Ndeko. Oyebi ke bakanga. Oyebi bakanga ki mboka na biso pendant 6 mois avion ezoki. Nazo yebisa yo po yoka. Toka bakanga ki mboko ata 6 mois avion ekokita te. Eloko moko te ekotambola. Elingi koloba teke ndenge na ko bimisa biloko ke tozo banga mapona miti. Recensement ena rapport nini? Recensement ezali. Ndoko ndeko yoka. Recensement ezali. Toko kai ko kende na recensement ndenge nini bazala ko boye bato basanga na 10 15. Bon recensement ba sakisa bote be. Na ko ye bakocha milongo po bakende na recensement. Oni pezali. Ngai na lobi boye. Toko kende na recensement. Na boye carte na zana ngo ya électeur oyo ekomi lokola carte nzulu câble oyo. Oyo Kabila pesa biso to yebata couleur na ngote bayoka na yena ndeko na yena nka wana. Nazolinga Félix apesa ngai carte d'identité. Ya na empreinte. Bon la quand biso na 2020. Yoka na biso ba empreinte. Problème ezali hein. Ngai na sengi élection na 6e mois de 2021. Na plateau na lokola baluka balanda émission mingi. Nazo yebisa Martin Fayulu atika distraction. Akende ko planter asalini. Akende ko planter parti na ba province nyonso. Atika ko sala scénario kaka na Kinshasa. Non. Akende ko planter parti politique na ba province. Bazana Equateur. Ole baloba. Non, bazana Katanga. Ndeko. Natambolaka. Naza quand même villageois wa tambolaka. Na quand même arbitre on natambolaka na lobaka biloko ya balabala te. Totika ba distraction to kende ko implanter des équipe parti na ba province nyonso. Ngai na lobi to bangi élection te. Élection e ya ndé na 6e mois. Alors et là on est déranger bijo UDPS présidence de la République ceux qui Senko a lobby mon élection parce que la même Senko sous Kabila avant de toujours tirer son alarme. Ndeko pona nino zo kanga na place wana. Pona nini parce que Senko naza ko condamner ba nyonso oyo ba fingi ba mumpe. Notamment directeur service. Non, gars nazolo ba naza ko condamner batu nyonso oyo ba fingi ba sango na biso. O ba ko telemela bango. Ba lobby ambition na bango. Ba lobby économie ma social na lobby balia ka point élection balia ka batonda ka bazolo ba mboka elengi ba sango wana. Balie batondi ba telemi na tongo ba lobby ba sengi élection. Eza mabete. Ba éveiller de conscience na biso mais ya biso ezalaki déjà élevé. Biso tozalaki na réunion dimanche passé. Avant bango bakende otala mokonzi ya mboka. Secrétaire général ya IDPS abengi biso lobi to se préparer pour la élection 2023 question banda. Question. Ndena koloba bato bafingi basango na zana bango content. Balobeli sentiment na bango, balobeli makambo eza na bango na motema na bango. Biso toza prête. Élection ata balobi lobby. Très bien. Bato bakobeta makaka o debout. Oui. Na bilo mabe. Na yebisi yo kawo debout ya kosakana te. Ba pilono yo to sitoloni. Quand des bazo funda bilo bokuta dollars na 16 comme ça on a 20. Kabila kuta dollar kutu na 30. Atika ngona combien? Kabila qui est déjà. Na lobby non, je vous dis. Batu balingi koloba trop. Kabila kuta dollar na mboko so na ba 27 so combien? Atiki ngona 100 combien? Très bien, on va évoluer. Mesdames et messieurs. To comparer mboko ba bebisi na 50 ans et 32 ans ya Mobutu, 18 ans ya Kabila 50 ans. Tu vas comparer ngona mutu à 2 ans. Mais elingi koloba te que tozo yebisa Félix abi comme ça faible puisque azaka na 2 ans. Non, Félix a ko se débattre papa. Les lots toza na drac. Oui, ko kirema pendant 41 ans to mona ngote. O mona te ke mbokelenge.
draka ya kabakata ya gayar et ye wana zo kire mai po ba bato aminene wana banda ko kita ba banda ko yana biloko. On va parler cette fois-ci de la sortie du gouvernement. Vous allez m'excuser en tout cas, mesdames et messieurs. Par rapport à ma voix, je suis enrhumé, mais je suis contraint de vous servir parce que c'est votre devoir, c'est mon obligation. Donc voilà. Donc. Alors, Molobeli Yamboka, Daniel Kabeya Ilunga, tout le membre du gouvernement. Le Premier ministre a signé ici déjà ma consultation. Moïse plutôt Mende regroupement politique est belé défilé qui kuna déposer cahier de charge na bango avant hier sur lobby je crois à sololi na mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe apporter soutien à ceux qui na ba congolais pesa ye maboko afin que gouvernement na ye et ko régler problème ya biso ba congolais. Alors likambu ya sorti ya gouvernement Kalami était rentré parlementaire le 15 mars à composition du gouvernement. Daniel Kabeya Ilunga, lecture na yo par rapport à la sortie du gouvernement Eza Boni. Merci beaucoup Ndeko Hervé. Toyebi ki tikali na tamuke. Tozana besoin gouvernement oyo ba ko présenter biso et pas ya mwana mboka Sama Lokonde. Eza la gouvernement où eza capable. Gouvernement oyo eko résoudre besoin ya ba congolais. Tozana besoin ya ministre mon côté aya ko yebisa biso que l'air na signé ki bo na tinda ki na finance ba calé. Tozana besoin ba biloko wana te. Tozana besoin 2 ans oyo peuple là se retrouver alia bi chop chop. Alia moye loko azala lekeleke. Ami mona ke te na sala ki maponami ya changement. Avec engagement ya premier ministre toko mona ngo ki ekozala bien. Mais problème eza ya elongi ya kalati. Bakozwa pe bilongi ya kala. Po ezoko mériter mais problème eza ya système. Tolongoli nde système Kabili, toche système Tshisekedi. Le peuple d'abord. Vous comprenez? Ministre nyon so koya na système le peuple d'abord, système Tshisekedi ndeza na se. Siko soki muntu aye na système na ye Kabili. Alingia kotisa yango na kati ya système Tshisekedi e wosimba te. Eza lokola bato bayaki na union sacrée. Bakanisa ke soza na dossier auto l'état koloka yo okokenda ta na procès te. Ndenge na yoki bato musu babengi nga lobi koma Willy Bakonga azali na union sacrée bobengise na non union sacrée union solution ezali te pona ko protéger ba mafia non kutu kuna nde boye komika ba bien soki woye ozali dossier na l'état congolais ba ko récupérer yo okende ko samba. Mais le problème nga na ko yebisa monsieur Sam papa kabola nyonso mais ko bossa na te ministère ya discipline ba pesa ngai bilongi ya sika pe tolingi ba jeune lokola pe ba Christian se ba kokota pe masolo ba molobeli ngai na ministère na ngai ya discipline bato bazebele oyo ba kokota pe masolo ba conseil David Mukeba ba kokota pe masolo ba kabuya Augustin lobi akofela na parti ye gardien du temple atikala wana po ye ndaya ko betana na bango fimbu ngola mapona. Alors ba déclaration ils ont fusé déjà de partout dans lundi mwana mboka Jonas Tchombela la société civile asengi na premier ministre à soumettre ma prochain ministre na ils ont contrat à performance. Donc avant que le gouvernement signé que donc voilà par rapport au ministère au Pessingai la première tenue on a reçu la boue. Dès que côté en fonction 3 mois après ou 6 mois après bah évaluer ce que vous a en deçà il y a performance Bastien Olibanda Basile Olongo de son côté à Sengi ba pesa 2 ministères regroupant des G26 wana alobi azapena mo point na mo pesa 2 ministères côté à AFDCA bande ko ya parti à Steve Mikai bazolela babi baati loko baza ko étouffer bango Eliezer Tambwe à Sengi bokanisa pe ba député pétitionnaire ko ba koyisa ki mamunda. Alors finalement na logique o ya ba biso to na pas politique biso to sala ki boy. Est-ce que partage topé casting et aux facile pour le premier ministre na chef de l'état ezali pasi pe mawa tokolanda makambo nyonso wana te muntu ako kamba mboka azali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo siyo na double brassard yende muntu azali na liloba ya suka oyebi ke bato bako koloba mais koloba eza ko sala te gouvernement ngo bato nyonso bako réclamer oyebi ke ba détailler yango ba tailler yango penza on dirait ba kondisaka pantalon pe ko kanana moto quand même
koloba bato bako koloba muntu akoko telemela muntu te ke aloba te mais lokola muntu lokola bazili olongo yo asengi de ministère akozwela ngo wapi na mapata ngai na nazwi te ye azwaki awa asaleli biso ni eza sentiment na ye tokokanga démocratie voix ya muntu te ke aloba ata ngai na koloba bapesa nga 5 ministère masapela pona ye ana mo pona ye mokalobi voix ya nini abundaki bitumba nini abundaki bitumba nini ya poids non eza na bato babundi bapesi changement bazali mais tolingi te ke makambo ya wo nga na bundaki nga na yaki avant non toyelingi biloko wana te to ana besoin tozwa ba valeur oyo eza na katikati ya bato ba démontrer de capable ya kosalela peuple congolais to ana besoin boya wo nga na za G30 G50 G67 obopesa nga boy to ana besoin ba théâtre wana te ndeko koma toko tikala kana niveau oyo ndeko na ngai toko souffrir pona nini to ana besoin ya droit pe ya esengo na kati ya mboka oyo toza na bandeko na biso ba libandao posa batindele biso ba mituka ya bien mais okokoma kaka doit ne leki quand même ozomona lelo to ana besoin ya moto bato bakoko sunga mokonzi ya mboka na secteur wana lelo toza na ba bato tozo louer ba bato ya minene wana po ezoela bato babilo ekomi boye na port moko etelemi to na besoin lelo yo tozo ba bato ya minene ezwaka biloko ya bato wana ya bana poto koye kokoma na port wawa par jour soki moto ayako récupérer to bazo taxer soki $150 par jour soki $15 il faut na zwa un peu ba précision okomona boso sali 1 mois 3 mois c'est que biloko wana ekozala obligé au solider yango wana okuta ata bateki wana moto a perdre biloko na ye to na besoin bavion babillet ya bavion ya baprovince ekita billet à Mbujimayi Kinshasa ezala ata $50 Lubumbashi ata $50-70 Kisangani boye ezala ata $30 koma Beni Butembo Beni Kinshasa bachi ata boye $30 tokosala tourisme koma tokoko kuta billet ya province cher koleka ba billet d'Afrique du Sud lelo zokende na poto kokozala na 1000 € osombi billet aller retour okeko tambola na poto zo mais billet ya kolongwa kokende Beni ozokuta ngo $550. C'est pas normal. Toza na besoin ko sunga tata mokonzi wa ekolo azali na souci ya mboka. Toza na besoin to ya ko mona teke na za G100 et biso toza groupement tel. Non. Nani oyo to moni po to ndima ke bato baye na vision ko sunga mokonzi ya mboka. Nani alobi ke na compte na nga na za na 1 milliard ou to 2 milliards banda politique chef de l'état joie ou ton atien même pas que formuler ba projet bi bon premier ministre ngai na projet moi ma sécurité tala na lingi boye projet ngai yango au lieu chaque fois biso nini boye des ministères biso koto yo et comme nini gâteau na bango to kolinga te papa naza ko senga na peuple congolais nyonso monde entier bazwa esprit ya ba combattant ya IDPS soki bo lati esprit ya ba combattant ya IDPS toko délivrer mboko yo mukolo moko. Très bien, tout pona nini na lobi bongo ndeko Hervé. Po ete lelo soki ministre to moni pendant 1 mois, 2 mois, 3 mois ako sa lelo kote. To se décider to keka na ministère wan to laleli libanda na bitoko. Ndenge Daniel Safwa kenda ko lala pona ko réclamer vérité des huiles na yepo basa. Na ebisio bato na bakotoka, bakosakana na biso lisusu te. Bazo mwana biso lokola biloko na bango bambuma na bango basakana na biso lokola ba pion ya dame uto ya GD6 non toza lisusu peuple ya lobité du fait to komi na démocratie ya solo to ko yebisa ba ministre o bakobeta libako baya na jeté ngakuto esina yebisa kisama lokonde to pesio maboko 100%. Mais papa yo peso ki wo ye 5 mois na monelo ngakuto alibitre moto aliboso na siffler na bengi population to yeli yoka na primature wa pe na yebisa ki alongola mbeto ba chena primature wa po matata tikaki mbeto kuna pepepe tikaki yango po balalaka biso kanisa ba osala mosala bango bakozwaka mbeto na balalaka na yoki o telemeli bandeko ba osenga ba ministère mais pendant ce temps to moni moko ba ministre UDPS ba déclare bon il y a eu personnellement cette déclaration mais ba la déclaration na kombo na ye non to lingi docteur Kenyazo na gouvernement na mono telemeli yango te non parce que bilan est positif bon le problème na ngai eteni soki azongi ça coûte des chapeaux est-ce que ça oui que eteni wana azui ba difficulté pe makasi ndeko na musala basali ba ministre ya IDPS bazwaki ba difficulté makasi na ko travailler na bango ba monisi bango boyi
ndeko tobosana ka Mais te tu vas 2 ans eza ya souffrance ministre apesaka bato mosala te tobosana eloko moko toyeba eloko moko nakoyebisa na bakombata nyonso ya UDPS ke ministre apesaka moto mosala te baministre bazalaka na baposte moke bazalaka na nde na barecommandation le seul esika tokokaki bakombata bakokaki po se retrouver mpe na misala eza na ministère ya intérieur po kuna ezwaka mpe mwa bato mwa ndambo mais tozalaki na ta ya kosala babiloko nyonso wana te ndeko toyebi ke baministre na biso ya UDPS baza na motema malamu bakosunga peuple congolais tolingi kaka UDPS te UDPS abundaki mpona changement ya peuple congolais esika na kei ministre oyo ayebisi ngai nazwi deja congolais oyo na tie siko ngai nayebisi te ngai nazalaki kombata longola oyo aza congolais te otya ngai tosilisa émission na mambo ya vaccin contre covid-19 bacongolais jusqu'à ce jour baza na mwa scepticisme na oyo etali bongo mambo ya vaccin oyo bato ebele balingi yango te mais docteur Eteni ayeli biso vaccin et natali na baréseaux sociaux bandeko basengi vaccin wana so baoteste yango bandango nano na ye moko président de la république ensemble ya gouvernement ensemble ya badéputé na basénateur makanisi na yo ndeko Eteni aye na vaccin te vaccin babandi kozwa yango na bapays différents na afrika kozomona yango na babilili vaccin babandi kotuba biso bavaccin toza bana mike bato mosusu baa na mangwele awa eteka cicatrice bayebaki ezalaki vaccin nini lelo nde toye koyeba makambo ya vaccin tokoli papa toza mpe ebele soki bamosusu mpe bakufi batikali mpe moke kongo mpe basengi échantillon liboso président ye moko ensemble gouvernement ensemble ya parlement omoni vaccin wana soki eye na 7 heures babandi nango 7 heures juste 7 heures 2 minutes nga moto ya liboso mais à condition que Eteni azala mutu ya liboso kasi nga nalobi soki vaccin eye Eteni eye na 7 heures Eteni so azwi na 7 heures 1 minute 2 minutes nga mpe nazwi ozo comprendre nga ndeko na ngai nakoboya vaccin te tozolinga vaccin puisque oyebi mboka oyo tuberculose soki tozoyelaka yango vaccin te ekokaki koelimine biso makasi bruit jaune Ebola ezaka ba vaccin ba fièvre jaune papa tozwa kaka ba vaccin mais le problème tozoboya vaccin na virus na kati nde toboyi mais siko soki eza vaccin kitoko Eteni azwi nanu na muyembe so bazwi na 7 heures 1 minute nga mpe na micheni nga moko surtout oyeba ndeni ye vaccin eza malamu to mabe non ngai na moyebi te ke bakokosala eloko ye puisque toyoki teke na bamboko bapesi vaccin bato bakofi non faut toyeba eloko moko ke mokonzi ya mboka komi mokonzi ya union africaine na afrique déjà na basénégal na baguinée babandi kozwa déjà vaccin siko baya kotala pays oyo biso à l'interne awa bato ebele moko ya ba autokufa docteur okomona ekiminga je crois est-ce que na ko retrouver le journal awa bon comme on est roya moko ba docteur o inventé qui peut kisi mo contre covid-19 autokufa coûte mais tout celle ko exploiter yango te Jérôme Oniangi on te voit na Madagascar pa ya awa tilelo ça na moko te alors pourquoi tokoki ko encourager l'intelligence interne te à lieu parce que toujours ba vaccin outil libanda boso bategeli biso mboka oyo balobi Congo bosala makambo na bino tokokoka na nini mboka oyo bakongole bango moko bazokomisa mboka mitraille papa bazokomisa mboka mitraille kongole na kimoyibi aza na yango ndeko ngai kutu nazali koloba na omoni na gouvernement ya siko bazwa ata mindele 10 batya bango kuna ndeko bakongole balingi komona bolamu te ndeko ndeko Hervé nde tolobi Congolais akosala eloko ya vente tala Congolais azokende kosomba eloko kaka awa na Dubai yao asombi yango $200 afuteli yango soi-disant $30 to $50 ekomi na Congo ateka yango $1000 ndeko est-ce que yango ndeko empêcher biso to encourager ba intelligence interne mais intelligence to otaki ko encourager batali bakisi mais gouvernement a bango pote muyembe wana za pe nini intelligence na biso to bapuye ye soki yeke to linga to ko frebele risque wanda pa na ngai na le vaccin et ya lokole si ye wana mais ngai na zokende kozwa yango soki babandi 7 heures na okende kozwa mais condition na ngai
soki babandi yango 7h juste eteni près 7h minute ye azwi muyembalandi bakameramen baotala muyembalandi après ngai mpe na ye moto ya misato na baro na ngai na nyonso c'est tout. Monsieur Sylvie Molobeli, Daniel Kabea, arbitre du peuple, en quelques secondes parce que tu débordais déjà. Caméra yango liboso na yo, moi lilo basuka na bandeko et puis to kabwani. Merci beaucoup d'abord na invitation na yo. Merci na bato babeti li bakuya kolanda ngai. Oyo nyonso a sepelaka na ngai numéro na ngai zali plus 243 85 044 10 11 plus 243 85 044 10 11. Tosambela pona mboka, topesa confiance na mokonzi ya mboka. Po eteke mboka ekende liboso. Soki tolingi to tire tozongise na se mboka kozonga lisusu na se. Nde tokoloba tolinga na tolongola ba ene o ezangi mituna makolo. Tolinga mboka na biso mais totika kimoyibi ba congolais ba ministre ba DG ba généraux botika kimoyibi po eteke boyokela baninga mawo po eteke ba biso tozwa pe mwa bichop chop yangwana na pesika kambote na ngai na excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo double brassard na mama Denise Nyakero Tshisekedi mujinga wetu tetu elongo na mama Kasalu Martha muleji wa Bakaleng. Sans oublier Papa Rocher, Malango Chamboui, Nabakonzi Nanga ya parti, Jean-Marc Kabunda Kaboun, Augustin Kabouya, Vienanga David Mokeba, na PCP Mbote Sikazali, Vienanga Lotadila Pasia Yanika, na PCP Mbote, na Baninga Nyonso Bazali, na Katia Mboka. Il y a autant de camarades dans la vie. Michel-Ange. Et en passant, en passant, Namoni, Maman Denise, intervenir pour la banne, je crois dans l'autre, je crois pas intervenir en Belgique parce que la opération. Toza na ebisaki ko na mboko tozala ko vivre ma première dame te. C'est ma toute première fois ya komona bizaleli malamu. Très bien. Bizaleli kitoko epa ya mama Denise Nyakero. Na moni fondation na ye ko sala musala. La CNGP fondation na yo wana esunga pe parti politique na biso il dépasse quand même. Et ko sala biso kitoko. Pe biso puisque za fondation esunga batinyoso. Ka pe na kolobela pe il dépasse ko sala so pe arbitre du peuple. Asunga pe arbitre quand même ko sala nga kitoko puisque maman moko boboto. Dasunga pe ne réalisateur émission na biso. Ah, et ko sala kitoko. L'émission terminée. Asunga pe ndeko Hervé quand même. Tala nemi mwana mbali ya mayele mwana mkena mayele na ye Molobeli vraiment siffle yesu ko betita Kanga bongo Widi Bakonda Lunkamba Tambo Mwamba Mabunda Shadar ndeko nanga tosilisi émission na boseni makambo mususu makambo shadari ba jeune ba kofunda ye kazala kotindika bango balobi ba kobimisa ba vérité moni basangani dernièrement basangani balobi oye place ozala ki kotinda biso tokoloba nyonso to na ba vidéo l'émission est terminée somo émission esili malheureusement on n'aura pas le temps de semaine prochaine invité ngai ndeko nangai sans problème semaine prochaine to lobela yango. Fin de cette émission, mesdames et messieurs, merci de votre sympathique et réelle attention. Merci à toute l'équipe technique qui m'a aidé à vous présenter cette émission. Grand merci aussi à mon invité Daniel Kabea Ilunga, arbitre du peuple. Au revoir d'ici là, portez-vous bien.